ndako na Congo po mokolo na kozonga to mpeso ki na kei vacances nazanga esika ya kopema te na Congo mboka na ngai. On est mieux que chez soi. Na tindi bambongo na ngai epai ya oncle Chimvundu. Lekia mama na ngai. Noko Chimvundu azwi ngai lokola mpunda na ye. Devi on appelle ça qui ça qui na $15,000 mais ba yebi singa place moko bezan ba moi. Tango nazalaka na poto nazalaka na souci ya kotonga ndako na Congo po mokolo na kozonga to mpeso ki na kei vacances nazanga esika ya kopema te na Congo mboka na ngai. On est mieux que chez soi. Na tindi bambongo na ngai epai ya oncle Chimvundu. Lekia mama na ngai. Noko Chimvundu azwi ngai lokola mpunda na ye. Devi on appelle ça qui ça qui na $15,000 mais ba yebi singa place moko bezan ba moi cher. Bon, yo le bakini. C'est une perruque mais. Moi ils amouke, nazo bak salomi sato. Hey, moi je suis tonton Chimvundu, papa Chimvundu. Ah, oncle Chimvundu. Yo le bakini. 2500. Mouke, mouke, nzamouke. Na ombe to mata. Nazongi ki sasa. Ndako emuna na te. Ata terre ya pamba na muna te. Noko Chimvundu amelinga imbongo. Alors tango ka. Eh bien, merci. Voilà. Bonjour Kinshasa. Bonjour dans les 26 provinces de la République démocratique du Congo. Pourquoi pas 24 communes de la ville-province de Kinshasa. Bonjour, bonjour, bonjour. Bonne année, Nalobeki. Bonne année, bonne année. Lobby Tozo Kabwana. Hein? Lobby Tozo Kabwana. Na janvier 2024, Tokotika la lissou Kumo na Yangote. Donc, lobby déjà parti à bas 0. R. Tokabwani na biso. Topé si bayo janvier 2024. Na ebite so yu tomo na mousou sou sou kita on zamba ou bande la ramokili. To bande sou ko konte 1, 2, 3. Nde toke bali sou sou komo na mousou sou kito rosa la kaka na Congo. Bientôt kito rosa la mboka nini la. En tout cas, je ne sais pas. Merci beaucoup. Nos téléspectateurs, il y a Congo Français Télévision One. Pourquoi pas les amis de Mama MM. Nebi ki bovanda ki ba mususu deja ba comédie nga mama MM tozo zela tozo mona yote na moni ba message na bino non je suis là na ebi sarabino ke soki bino bozate nga pe na kozala ti lokola bino bozali yango nga la zali liboso na bino po toyi ba kusolola ensemble. Il est le maître des temps et des circonstances, c'est notre Seigneur Jésus-Christ. Yinde ay ba ko bate la biso butu mobimba to lala ki to lali en tout cas. Autre le baraké misu oza m sou na force a rokanga misu même sous force a fungula misu oza na ngote muta pe sa ra force wana ya kufungula misu ya ko continuer ko vivre pe ma wana ezali moko nzambi lokola ye moko azali tata ya biso to pe sa ye merci na mwa lo yembo moke pona kozala kaka reconnaissant envers notre Dieu oyo abate la kabiso. Oyo a pesi mama MM pema, oyo a pesi yo pema o zo landanga na kati na ndaku na yo, na koti na ndaku na yo, nzambi wana muta pesi pema wana, ozo loba, ozo gangila bana, ozo sala musala, donc ce dieu là, on va les remercier. Merci beaucoup. Na sengi, na régie, ce que tu as même langage, extrême ou kaya mouke ya loyembo, pour te pesa nzambi, merci. Pourquoi tu m'aimais comme ça? Non, jamais n'a gagné. Oh,
Le Dieu des défis, Nzambi Aba défi, Nzambi Asali Larabiso Makambu, Oyo Mokili, Yebaka Kaka. Donc, tant à Zosala, on a coucou, tant à Kobimisa, Mokilo Yebaka, notre Seigneur Jésus-Christ, le Dieu des défis, Nzambi Asali Larmama, MM, Nzambi Asali Lakayo. Merci beaucoup, la Papa Obed, mon régisseur, et puis Montréal pour ce matin, na tranche Sefi matin. Na moni déjà que bino no sonda ko bozali comme on a déjà on a commis déjà la sujet ezali la considération aujourd'hui nous allons parler sur la considération ezali na le lengue belé donc atame na ba domaine nyonso o ba bengi considération na considération na ezana no action à considérer hein c'est action de considérer donc considération ezali le ko ezali action à considérer au mieux au considérer nani. Nani a koyiko considérer muninga. Mwana muki a koyiko considérer mukolo, biepe mukolo a koyiko considérer mwana muninga. Yo zali président de la République, oko considérer batu o yo zali ko travailler na bango na gouvernement ou bien ko considérer bango te. Batu o pas o travailler na président. Est-ce que bako considérer président wana ou bien bako considérer été? Donc zali vraiment bongo na yango tokoye bako loba yango na mokolo ya lelo. Ceux qui osali na moi bah suggestion osali moi conseil au commune numéro wana na roi ba kotanga yango na nini na au numéro osali affiché na ba ya petit écran na bino kuna na bandaku nde bokoma na numéro wana nde na roi ba kotanga yango la considération. Merci beaucoup à Montréal. La considération osali eloko moko oyo donc mutufo azala mutu nyoso na vie alingaka azala considérer. Oui, mutu nyoso alingaka considérer. C'est OK na domaine ya mariage. Ozomona ke tangu mobali alingi mwasi, abali mwasi ba yena na kasi na ndaku, ba vandi ba former famille. Mwasi azana nazali azana besoin ya considération. Azotala ke mobali abande ko considérer ngati azwa kinga tekinga na ndaku oyo. To vanda na to former famille oyo parce que banda ko considérer nga mais nazo moi somo la ko remarquer ben en tout cas nga nazara sou considérer te na libala na ngai nazara sou considérer te et pas mobali na nga qu'est-ce qui se passe que mobali o koma o nazara sou o considérer sou moi si na été eza mibali mso mo na wana moi si na yeme o mo na koma azako aza ko o babenga ko kata mangala na lingalo tuluba. Mobali mon azo kate la mwasi lingala donc au moment que mwasi a commis chose je m'excuse a commis chose oh non ça le mobali a considéré sous mwasi na été et ça de même côté ya mobali côté ya nyani ya mwasi peut faut ba ko considérer mobali na yo. Et ça, c'est un peu comme ça, quand on a dit qu'il y a des moyens, les moyens, ils ont des moyens, ils ont des moyens, ils ne travaillent plus, ils ont des moyens, ils ont des provisions, loyer. Donc, les moyens, ils ont commis des choses, ils ont considéré. Mais or, dans le mariage, considération fait à la réciproque. Oh, moi si je considère mon bali na yo, mon bali je considère moi si na yo. Ba foyer lelo o to so comme na ba foyer za ko be ba ikomi de zo mona ikoma lokola na film o to tala ka. Ya dessin animé Tom et Jerry. Mon bali so ke abima ki tan azo ya ka moi si so ka moni moi si pa ka mata luki a koti na ya ta dem na chambre bana ou bien kele na cuisine mon na so abimi ne pe ba so ba ngami ko so kita tsa na balabala zu kita tsa na balabala. Libala est comme le cola, bâton mégéré. Pourquoi considération ils allaient les sous-souter. Na kati ya liya ko bala na bino, na ko mnenge bo bala naka, izalaka bongo te lelo ekomi bongo. Toko kende, na domaine pe mususu na kati na ba, na kati même toke na ba ministère.
Yozali ministre. Tu es en train de travailler avec beaucoup de gens là-bas. Mais yo, mi monaka ke yo, o considéra ka ba gente. Ozo considéré ba gente. Donc pour na yo tango yo yé wana o koti yo bali ba moko ko ganga ko ni ko lo ba ko minimiser autant la PM susu yoza ministre wana mais oza la ba le plus âgé na kati ya ministère na yo mais ozo respecter bango te. Na kati ya considération, il faut avoir la politesse. Ah oui, il faut avoir la politesse. Pour ce qu'on considère moutou, on a vraiment poli, on a dit que nous avons dit que bien non, il faut avoir aussi la politesse. Marque attention na mutu oyo yo ozo ko considérer. Lokolo za mokonzi oui. Balobaka toute autorité vient de Dieu, décider lo oyo yo tozo ba président Fati en tout cas. Félicitations pour la deuxième mandat. Ce qui nous a quitté à table au salaki ni mais à la salaka élite. Mais le cola tout le monde oh ma komi oh Bible zoloba que toute autorité vient de Dieu, c'est ça. Yo peut bâtir au place wana. Cause on a confiance et nous soutenir que t'es la salaki qui sinon. Nous avons bien permettre aux à la place wana. Ce que tu as kikisi, oyebana. Oko kuta na pena bana nzambe ba ozala place wana soke za kikisi, oko wume ya nibonga wana te. Mais zala na considération avec batu oyo yo za na bango. Yo za mokonzi, oza président de la République, na kati ya cabinet na oza na batu, donc na ba ni oza donc na ba ministère nyoso yo o tchi ba ministre. Mais faut avoir la politesse, la considération. Oyo yo koku kosolola na batu oyo ti baza bazo travailler parce que toloba ka ete musapi moko sukola ke longite na rotoka jamais mai na musapi oyo pona banda ko sukola longite ni ya mibale ni ya misatu fo esangana misapi bui tant na toki mai na zina sukoli elongi na ngai il faut ko yeba ko considérer batu oyo yo zali ko travailler na bango même tozan na kasi tozongi sou na kasi ya bandako yo lelo za patronne oza patron oza na mulani na bonne na yo oza na mona musala za na kasi na ndako mulinga o considérer moi na musala na oti donc obenga kaye avec impolitesse donc o tinda ye donc yo moko donc ozo tinda voir même ozo tinda bana ba respecter yete bozo sale bozo respecter ni na sia aza mo na musala moko boy pauvre malheureux moko boy monte ka so sala pa na bino ti lelo yo koma na 2 obandaka na 1 ti lelo koma na 3 obandaki na 1 2 ti lelo koma na 4 obandaki na 1 2 3 donc c'est ça vie à mutu to mona pe lelo ba msusu pe aza mo na musala mais Nzambe lokola zaki osala musala na bolingo nza atiki nzambe liboso musala wana eko futa ye na makamu mususu akompe patron yo pe patron bambami na zo ko se rappeler tozala ki na seni a l'époque ya pasteur Ngoyi Mulunda tozo kende na zaki ket na chaîne moro de la place tozo sala na ye ba biloko ya ba seni wana Naye barato kindaka na ntsele tangwe sili fulet koko ko sala ya interview tozo benga ba garde du corps wana ba ye wana nana bazo ko linga ko bousculer ba journaliste parce que Ngoyi Mulunda lobi na ba garde na botika bango ba sala musala botika bango ba sala musala moni lelo biso toza likolo to tala bango na se lobi biso to koko kita bango ba mati likolo alors soki oza likolo luka oyeba ko kozala bien na ba o bazana se pour lobi soki bango nzambe pe a matisi bango likolo ba koyeba pe kozala malamu na biso bato to koko kita donc c'est ça
ozomo la muto azo considérer biso azo considérer même musala otoza ko sala musala ya punda ezalaka te musala ya pamba ezalaka te ata mwana o azo tiela o sirage il faut o considérer ye o dwa musala na ye na valeur o benga avec politesse o pesier en tout cas tiela nga sirage na sapato oyo en tout cas tongela nga lipapa oyo tongela nga keti oyo donc avec politesse bana o basala ka biso basi ba manzaka ata biso basi lope mibali bakoma ko sala ba soin ya nini ba sala manzaka ba limi ba sala bo o bengi ye avec politesse considérer musala na ko minimiser te pomonie alati ya musu se lamba moko ese lamba na ye ya musala amuna ko rate bilamba bien te ezo ko za musala alukele ba moko ata alors considérer ye na musala o ya zali ko sala. Il faut que considérer mutu la considération yango ndeto zalango tozalango besoin même na Congo surtout na Congo précisément na Kinshasa bato balinga ko considérer bato ti balinga ko considérer bato ti balinga ko minimiser bato donc ko lobala mutu avec arrogance ko lobala mutu avec impolitesse ozolingo considérer eloko azo salati ozomona ka lokola yo sala ozana jeep au télémi, au zobenga, yela nga papé mouchoir ouana. Okoui pour papé, s'il te plaît. S'il te plaît, maman, s'il te plaît, papa, nasan a besoin de papé mouchoir. Yela nga, yéza combien, yéza bou, au pési, merci. Tokoutra na wakati yaba taxi, na kati yaba nini yaba taxi bisi, nga yo na oloba, yéza nga zoko miku misate, soki na zoya moussala na koti na kati ya taxi, ta on a zo kita, na fouti mbongo nanga, on a le bar toujours dans le chauffeur. Merci, bonne journée. Ah. Pour accomplir la destination. Merci, je vous souhaite bonne journée. Azande konanga, nous avons considéré Moussala Naye. Pour ceux qui chauffeur Azate, tout le monde a awa, tant que c'est la période où le chauffeur est Sidiki. Donc, on a eu Moussala Naye. On a eu Moussala Naye. On a eu la cité, on a eu la bande, on a eu la aux ça na limité aux ça na vide o ya ndenge ni soro ye makolo ye bisanga otoki déjà que tibiso musala na biso ça musala o to lobaka tellement mingi déjà ngana longwa ndaku na ya makolo na leka combien de communes pona koma na limité a na roya déjà na toki na matibe escalier na toki à l'état na otiba pona ando loba na ndaku na bomona ngandenge ni donc il faut considérer musala ya mou. Ngai vraiment nazara contre batu o bazara balinga ko minimiser même ba receveur. Oui to ebike la plupart de nos receveurs bazara toujours ben poli. Mais moi je crois que ceux qui aye msu ya linga manifester même impolitesse voilà ceux qui yo o répondre poliment na je ne crois pas que a ko linga a manifester yé moko conscience na epe ko loba ndi nanga na lobby na moto bo me moto a répondre nga poliment boy. Donc, considération, considérer place à Zali, et ça, bureau na ye. Pour moutou moussou na katabis, ah yo recevero, recevoir moi pamba. Non, et ça moussala na ye. Azana moi si em souazana bana, atasso azana bana te, et beza em souza boko la raba leki, em souza boko la maman na ye, ozomona, em souazana leki moko, a foute la ratnini minerval. Donc, aye, on a pas ko sala moussala na ye. Alors, qu'on minimise moussala na ye, pour que Azal recevère. Non. Minimiser Moussala na été considérer Moussala na yé considérer Moussala na yé bisola que ça a watoza na ti diwana ya considération ti le lo na tango mama m azolo ba considérer moutou considérer Moussala o ya sali ko sala ba patron bo considérer pe mi misala oyo ba la binwa misala ba soko sala oui ngane na zabo na zamo na Moussala. Naza mwana musala. Po ba tindi nga ina sala. Iloko na telemi yo nazali ko sala. Do so yu baloko ba o tinda nga. Do stadi naza mwana musala. Alors, tan nazo sala musala nanga. Yo pe patron konsidere musala oyo. O pe si moutou azo sala. Musala, soto nga kou na linga la moutou. O a linga o minimize musala nanga te. To ebi ke na musala oyo ya media. Eza la plupart ya nos journalistes. Oui, bah, baby ça, moi, caché, en gros, mais ma cambo, kili, oh, bisoto, yebi.
mais yango te koko tinda ke soki oyoki ke naza journaliste aloyo lobano kwa kalongwa kuna boza journaliste tala kutu bosa bo na o permettre angoti et puis yo mokonzi na ngayo yo otinga na place o na o permettre na o permettre yo te autant ozo lobalanga il faut lobalanga avec modération oye ba ke non azali travailleur oui mais elle est responsable il est responsable. Donc il faut le banabamba tout même ça là avec moi si il y a à parler ko benga ko lingate ko ba devant tout le monde ba ba ke le ko zali chef entreprise songolo pakala o luka kaka ki ba ba ke te ngai nde na za lokona za mo konzi na ko loba lo kwa na ba o e ba te ba pa musu ba za wana tango yo lobby yo kan so lobby po sali ya minene po ngane na za ko l'entreprise mais sopio hein na ba na ba langage na so to loba ba kinwa et sopio directement et sopio pour quand c'est qu'obimi obimi yanke donc obimi yankété donc ba tout la que quand l'entreprise on dit na na qui bassesse boy et tanga ko na na mona musala na bimi na ngamba la moko ko l'entreprise pour nga na maturité na zo considérer musala na nga na zo considérer entreprise pour ceux na zo considérer place na zo salaté je ne peux pas réveiller très tôt le matin na zo wole na su ko lambangu na zo ba moto zo dio ko ko longa ba moto le na ki chasse te ba moto ya jezali au foot à combien mais na ye musala donc c'est que ngai pe na zo considérer musala na nga tant na zo considérer musala na nga donc yo pe patron faut considérer musala maman mm yo pe patron faut considérer musala ya Christian Loleka faut considérer misala o ba différence tâche o yo pe si ba collaborateur na yo il faut oyé ba ko considérer bango considération considération o to sali ko loba lelo oyo mutwa ko contredire ngate ezala makambu o ezako ko manke biso ba congolais biso ba kinois e yango nde zo manke biso makasi s'il vous plaît ko bipe ngate na linga vraiment bipte j'aime okomeli ngai ou bien obengi normal na weba ko yambayo oliki o meka ko sala ba bip wana sala bien te za ba message awa to ko tanga na baki numéro yango les affiches za même numéro nanga ya WhatsApp donc so ko komi sur WhatsApp na ko tanga za ba o ba ebi mama MM itiza mingi WhatsApp ba zo ko melanga bonjour mama MM merci beaucoup mama na tongwa lelo to zo landa yo po na sije oyo en tout cas nzamba pambola yo na Congo ba patron balingaka ko considérer ba travailleur na bangote maman Claudine depuis Ngiringiri merci beaucoup maman Claudine depuis Ngiringiri bonjour ngai papa lema na komi depuis Kinsenso maman nazo kolanda yo considération eloko ya motuya na bana na nzambe même na beglise tozo mona il y a pas vraiment il y a ba considération pasteur envers bandimi mususu merci beaucoup papa lema depuis Kisenso bonjour ngai papa lomata didier depuis bandal merci maman MM pour na ba sije oyo oyé la kabiso considération ezali eloko malamu mwana musala considérer musala na yo patron considérer mwana musala nde tokutambula malamu merci beaucoup papa ezan la message mususu kombo na ngai Didier Pinzi depuis Lingwala nazali kolanda mama MM considération ezali malamu makasi mais awa na Congo tomonaka considération te na ba travailleur na ba patron na bango merci beaucoup continue toujours ya ko komé na kweba kotanga yango même na kokomelanga na message normal ou bien na WhatsApp na kweba kotanga yango eza na papa wa lobby même na église eza ba pasteur na biso bazala komona bazo considérer ba otala kaka bazo tala
papa wana azandenge nini eh mama wana azandenge nini mama na asala ka wapi yo mama wana asala ka wapi yo asala ka place boue ah asala ka place boue ah aibi ke papa mama wana asala ka place a bien aibi ke papa wana asala ka place a bien ale ye kaka nde yo ndosala kaka eh ye nde banda ko considérer Eza bandimu sa okonsidere te. Sora tali amoni dimanche ele ki, papa anayete dimanche, oh, me papa ki ngane azo yate bopona nina ngu, osimi nzela ke nandaku. Po ayebi ke sora ke yu wana, lelu nanza batindi ngana zo ya wa, eh. Ayon aso sa la priyere mongo ya tirbo, osa la priyere ya tirbo po ebi nasuka, ba pesi yo envelope. Me eza na mondimi moko aza wana, aza na ye mwana verni, aza na ye mwana siraje, Azana teka mwa mikate na ina kwa debri yaka na ye. Eh, mwa ba ofranda yaka na ngo. Eza te lokola ya papa wana. Asala ka plasa bia. Ya te lokola ya mama wana. Deja bo si boye baki ya boye. Ale ozui azera mwa ambini ni mwa sa 2000 francs na ye. O atiaka na kati ya panye na ye ya ofranda. Atiaka na kati ya panye ya dim. Emsa yaka na mwa dim na ya te mwa 10 000. O ya zui. On zamba pambolé peut-être dans la semaine, peut-être dans un mois. Aye kotika, wana yo considéré été. Non, pasteur. Même mata bandimi, mata nondimi, oh, ya zofana na souka kuna, ayaka na la gomme. Ayaka pona yo, ayaka pona rouluka nzambi. Alors, tant on zamba placé biyo zali wana, en tant que ozali représentant nzambi, En tout cas, il faut Pourtant, il y a un peu de considérer biso banana yi. Si on a un peu de temps, il y a un peu de temps. Pourquoi pour se considérer? Donc, considération, ils allaient lokomoko ya vice-versa. On a mis ça dans le flèche aller, ils allaient accompagner la flèche retour. Donc, moutoudo, ça allait sur la zone. Ko sala eloko moko s'il vous plaît ko bipete obengi na koyeba ko yamba yo nazomona ba message na ba bip bozali ko bipenga s'il vous plaît ko bipete ezala ba message nazotanga bonjour mama kombonanga deni nazokolanda yo quelque part Mama, en tout cas, considération, eza eloko ya motuya na Congo. Toza vraiment considéré te na makambu nyonso na domaine nyonso. Merci beaucoup. Bonjour, mama M. Considération, ezali eloko ya malamu. Toye bako considéré muninga. Merci beaucoup. S'il vous plaît, nazo ba ko bipété, obengi bio bengi sur même numéro na WhatsApp na koyamba okoloba ba téléspectateurs ba koyoka. Bonjour mama, ngai kombo na ngai Richard Matata nazo landao depuis Mongafula. Considération ezali eloko ya malamu tozali considéré te na ba misala oyo tozali kosala. Merci beaucoup. Continuez toujours, Yakoko, mais la maman M. Akweba, Kotanga, ba message, Nabino, Tokei, na pub, Montréal, Obed plutôt, Tokei, na pub, Oya, MB, assistance, Nde, Tokweba, Kozongi, Labino, Bolanda, publicité, wana, et commentaire, Bokoyo Kango, après la pub. C'est parti. Tango nazalaka na poto, nazalaka na souci ya kotonga ndako na Congo, po mokolo na kozonga, tompe soki na kei vacances, nazanga sika ya kopema te na Congo, mboka na ngai. On est mieux que chez soi. Na tindi bambongo na ngai epa ya oncle Chimvundu, leki ya mamon na ngai. Noko Chimvundu a zui ngai loko la mpunda na ye. Devi on apesa ki yo esana ki ya 15 000 dollars, me ba yebi singa place mwako beza mba mon cher. Bon, yo le bagini. Sen perik mebe. Mwa enza mouke, nazo bak salomi sato. Hey! Moi je suis tonton Chimvundu, papa Chimvundu, oncle Chimvundu. Yo le bagini. 2500. Mouke, enza mouke. Na obe ton bata. Na zongi ki sasa, nda kwe mouna na te. Ata tere ya pamba na mouna te. Noko Chimvundu a melinga imbongo. Alors tango kanda e matinga e penena kangisa noko Chimvundu. Nazwi solution. MB Assistance Immobilier.
Coucou MB Assistance, MB Assistance, Oezali Agence, il y a une opportunité, donc à ce pays on a crédit, donc ce qui a tongi et si le oyé vous signez un contrat il y a 10 ans yo zo pesa kaye mwambongo ndambu jusqu'à ce que au sili ça alo okomi propriétaire et yo okomi tata lopango okomi mama lopango okomi yaya lopango okomi leki lopango. Dans MB Assistance, yango ezali wana, soki ozali, ozali vraiment na besoin nango, na lombango, le numéro ezali affiché, ou bien soki omoni ki numéro wana, okanga ki yango te, obengi numéro mama MM, akoyeba kopesa yo, numéro wana pona koyeba kosolola, na responsable, nango pona koyeba kopesa yo, esika ya bopemi malamu, esika ya bopemi malamu ya cimetière karaté, parce que nda kopé, soza en place ya bientôt repé, ma pe bientôt. Merci beaucoup. Nous allons continuer toujours na considération na si je na biso ya tongo ya lelo na maleko bake bato bo misala ko bipo bipengati zo bipé siko na bengi yo ozo yamba pété. Merci beaucoup toza la message awa. Bonjour maman MM na zolando awa na commune ya limité eza pasi mingi po na biso ba considérera biso té na misala oyo to salaka ya maboko. Merci beaucoup akomi komboté mais azana limité awa musala nyoso na mandako bake musala nyoso zali musala foko eba ko considérer mutu ezala mutu so salamu na lo baka batu baka ko bata misala maboko mais biso to sa musala maboko ngata na simbi boy eza bikit na koma kati eza muzo salani tant na zo préparer oui na zo vandi na zo préparer si j'ai mon na yo lo ba téléspectateur. Si je wana rolo bango na komi na papier. Na ye na sali conducteur na nga na zo koma si je na nga na za na agenda na nga na komi ba si je na rolo ba. De zara musa to sala ni. Tant que zora miko to zo attendre bat na simbi yango na ni. Donc c'est à dire que mutu aso sala musala na ye. Oui to yebi buta ba lo barada je la parce que te bi ke bata misala ma boka on pas de misala surtout ba o ba technicien o ba maçon o ba ni ba couturière. Non. Batuwa bazaka batumuka lokuta. Oui, to yebi to biki balbarake, mutu ekolo moko bo e fingisa be kolo nyonso. Ezaka bungu. O nani muyaka moko fingisa ba yaka nyonso. O muluba moko fingisa ba luba nyonso to lubarango. Awa, oui. Mais na baka nyonso exception, ezanga kate. Donc c'est-à-dire que yanzo balika muya considération. Considération o ezali na domaine nyonso ya domaine nyonso en tout cas. Place yo zali tant yo monique ata otia moi cabine na wana lobite nga na kendara moi job quelque part na tika mutu a salela nga na cabine ate kelanga moi ba crédit ate kelanga moi ba papier mouchou a moi ba biscuit ba nini mutu wana faut considérer po ye a zipe mayele na tie wana bozo travailler na ye yo ke itango ko ya si o remarquate loko moko zala na donc na o to lobara ko lobe mutu avec modération mutu avec modération s'il y a un problème koko gangle devant batuté eza batu musu a humiliation té donc tant ou yo o lobi na msu gangle la misu a batu o mona po a lobaté a telemika akeyi tant a telemika akeyi to baka mona zem poli nga na zo lobana e a telemika simizela akeyi non a simin de la keipo a lingi na ete peut-être bosa la béchange de parents a keipe a koel souta bin na so retourner a te patron na sa mabe a considérer a batuti vraiment ne comme bon a patron na sa faux patron faux patron a considérer a batuti ta la coute na sa la keipe ba même pe ni image na mabe sango na e kei o komi ce ko komi mutu moko ko luka ba batu ba ya pembe na o batu ba koma okima e mon avant que ta la za batu mususu ba sale la yo publicité ya mabe. Oh, au moins que tant que Monique y osa ma bé, batumi balongo longo te za ma monie msusu, mutumura zoya, azoya pembeni ya. Ya ma M, mumona ka bengi yaka.
Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Yo, le président de la République, même huissier, il faut considérer. Et ça, c'est que pour le hasard, il y a une gradité, mais ça, la grade, il y a une petite huissier. Et le bon, il y a un théâtre, il y a un grade, il y a un domestique, il y a un boy. Il y a un domestique, il y a un boy, il y a un boy, il y a un boy, il y a un boy. Patron, il y a des domestiques qui sont très bien. Ils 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 sont très bien. C'est-à-dire que peut-être qu'ils ont besoin de considération. Ce qui est tout ça, l'analyse, il y a moins d'explications, il y a moins de déclarations. Ils ont besoin de considération. Moi, le patron a considéré qu'il y a des bien. Peut-être qu'il a changé en quoi il y a un français. Peut-être qu'il y a un peu de considérer. Yo mama ozana ndibala obala na mobale okote mobale azana bana olinika o ya yozo considérer bana embanda ozo considérer bangote baza bana embanda baza bana mama wana tibaza bana ya mobali na yo po makila wana o ezala nzoto ya bana na yo yango pesa na nzoto ya bana wana tout est retourné dernièrement ba réseaux sociaux comment mama moko asiye nini maratra sali mwana na yi mwana ya mbanda bongo azuya kangai vuma ba chaîne. Ah, t'as coutu le lobby criminel. Moi, na wala deux semaines à l'Iakati. T'as la moine à bimita la conzi. Donc, vous considérez, bah, na wala te yolinka, ou ayon, vous considérez. Si vous avez considéré, vous avez lobby la bango, n'ingé gozalati. Ou bien, n'ingé nzambe à rupambo la bango ti. Alors, na moussala nyonso, ya domaine nyonso, en tout cas, papa, maman, mokonzi, yo zali DG d'entreprise, mokoso ngolo pakala, yo zali PCA. En tout cas, oye bake, ko considere, batu oyo zo travaye na bango. Oye ba batu oyo zo travaye na bango. Ezate loko yo mouno za mokonzi, ou mouni kete yondo zali kolo ya nyonso, non. Batu wana zo mouna bango elo koti. Ngai vama soki elo ko na, o na yina na vi. Yo za oza oza mokonzi. Oza li ngana zo travaye pa na yo. Yo bafoué kara konsiderasyon. Ah, wana vama toko yo kanati. Don toko yo kanati don na roti ke la yo entreprise don na kimia nyonso. Na keyi na ngai. Même à temps de l'eau, je suis moi si beau. Je suis un peu considéré. En tout cas, tokoyo kanati. Moi, j'aime la considération. Toi aussi, tu aimes la considération. Biso nyonso, tu as besoin de considération. Wana. Merci beaucoup. Il y a des messages. Tokotanga, pour Nazara, ceux qui ont kati. Je suis un peu plus de messages. En tout cas, et ça, l'aura bien été déjà dans la ici. Tranche d'animation on a le baka il faut qu'on coma avant ou bien qu'on benga pour na au participer ils ont des comment baki ah maman aime nga la benga ra toujours sur na bengi yo au monde on est na silici alors yo benga ra déjà nga ce qu'on a silici yebisanga na ozonga sur na plateau pour na banda susu ko yamba yo o lobaté c'est le moment ngo na boyo benga ba ko benga toujours na reta o nga na kataka yo na le baki sur ce si tranche d'animation. Merci. Bonjour, maman MM. C'est monsieur Miché depuis Bandal, Nazo Landayo, Nazana Katia Pharmacie. En tout cas, merci beaucoup pour la Sige Oyo. Na Utaki Kolongwa, na Pharmacie Moko, na Bandai Kosala, pour Kolonango, Azala ki ko considere nga ite. Azala ki ko zwangai vraiment loko la chose. Ko gangi langa même na misu ya ba kliya. So ki ba ye na kati ya pharmacie. Donc na eba ki ko lungwa na pharmacie wana. Po na manque ya considération. Merci maman Zamba Pambola yo. Po na sije oyo. Surtout ba patron na biso ya Kinshasa. Ba ye ba ko considere. Batu na bango ya misala.
Ezamawa. Kotanga ba message boye esala nga pasi makasi po tangu yo sali entreprise na yo. O sali yango te po yo moko ozala awa ozala nani secrétaire ozala nani ozala nani ozala ozo combiner nyo son nom o kokate moto e craqué yo. Ndenge to le barrage to benga ra chaîne na télévision za ra chaîne bo mona ba mayo wana ndenge to na kata ba chaîne ba ikanga makanga moto benga ngo chaîne do oye simbi oyo oye simbi oyo oye simbi oyo ndenge mona ba entreprise ndenge to zali na ba entreprise ndenge to zali yo ozali mokolo entreprise en tant que DG ou na sie na yo ou tie cordon ou aso coordonné ou tie secrétaire général ou tie ba directeur au boyo directeur adjoint ou directeur abo directeur au chef abo chef abo chef abo pona nini po na koe ba ko sangana na bango pourtant o likambo o yo pesi ordre o aso coordonné a kitisi et pas o aso landae o ona pa kitisi kitisi to sali musala po musala e bonga nazo kokendi par rapport ya ya message ya tonton ou ya komelingai yo osali pharmacie ozamuto a domaine ti parce que la plupart na sala remarque wana na ba patron na biso ya Congo soka créer entreprise moko azamuto a domaine wana ti mais alors faut tant yo azamuto a domaine na to bitika na engager ba ta domaine na zalaka na matoyi oyo et yo kaka bato oyo engagé pour bato ba za ba professionnel na kati ya domaine wana ko lingate ba sala makambu oyo zo linga bango ba sala non wana za ki amateurisme et musala il marche a kabongo ti et puis ko marche te pour bato o ba za ba professionnel landimita ko linga ke ba se ba pesa e musala ba commander te ko sala boete ndenge oyo yebeli ndenge oyo tange na classe yo sala oyo ya zotinda o ye azamu ta domaine te a ye bi angote o lingati o bate na boyi ke bato ba yebeli nga ah nga na sala pharmacie na na za pharmacien ou pharmacienne ke na banda ko sala bo non en tout cas ko simba te nga yi nazali maçon mais na ye patron a pesi nga musala mais yezo linganga na sa nga na za ingénieur boy nga na za cameraman nga na za li régisseur nga na za journaliste mais kolo chaîne azo linganga na sala o ndenge peut-être to mona ka lelo oyo ba ninga na biso o ba bima na ba koma ko sala ba émission sur YouTube ba msusu ba landa ka vraiment donc ba bengaka ligne éditoriale te po za biso to tangi ndengo o atangi na ifasiki o atangi ya sali communication o asali animation biso tozali to yebi comment ba principe o ezali toza na cours moko ya na animation na ina tout comme apesi ba professeur na union sa ina mbote principe d'animation do mama mm tininga za azali boso awa a yebi principe na d'animation donc c'est à dire ko linga ke tango yo engager batu pona likambo moko boye. En tout cas, na musala wana, il faut oyeba ko considérer bango. Zala mato ya ko yoka bango, ce qui y a un problème, ba ebiso tra mokonzi, tala il faut to sala boye pour marcher za la boye. Yo sali pharmacie, mais na mutu na yo oyebi ba kisite. Oya tangelango ayebi. Asalaka o ba bango ba bengaka lokwa na vandi pe mingi na ba pharmacien, ba pharmacienne. Mbote nanga na grande sœur nanga propre ya za pharmacienne mami mondo alobaka to sala ka réquisition eza soki muto ayeko tuna kisi boye na nzala besoin ya kisi boye soki ezali te akomi yango na kai atali 2-3 personnes bazo tuna même produit akomi comme ça tango bakokeno so ba kisi bo somba kisi moni kisi o mikolo yango ba médecin bazo koma bo somba yango. Donc, vous avez appelé ça Maïele na epo, yo oza wana te na pharmacie. Yele moutaza na pharmacie, azo koma, azo yamba, bat nandenge nandenge. Alors, tant ou otie moutou, sali pharmacie, otie pharmacien ou pharmacienne, ye ba ko considere ye, pe sa ye tan na moussala na ye, pe sa ye confiance na moussala na ye, tant ou akoumou na kienon te patron oyo, azali malam, azo considere nga ye. Nazali mama ya bana, nazali papa ya bana, nazali na famille
nanda kuna ngata bala nanga tezana bala mususu nga la bokolaka musala o oh, yango nde lesa bala nanga en tout cas patron le quoi considéranga tala au mona travailleur na yo atika na même suko bondi la makambo ya yi hein abondi la kapo na yo ozo mona musu ba opportunité musu zo kuta nga peut-être pas ba place yo sala kuna ozo batezana bolamu o yo zo ozo sala na travailleur no yango nde ezo faire remonter yo to sala bolamu bolamu fwe gangaka considération na mutu considération na mutu o azo sala musala pa na yo le lo o yo osali boutique moko ya munene osali pharmacie moko ya munene osali maison d'habillement moko ya munene olobi o engager batu pour yo za okenda ka ba voyage o engager alors considérer batu wana considérer bango parce que bazali bana misala bazo osala bazo nyokwama oyebi za ba misala mususu o vandika na kiti si au hôtel makaye mususu o ki petit besoin ndo telemi au moins moi au telemi za to vandika ka so petit besoin été o vandika ka au moins na poko azongi mutazo le la mukongo azo le la makolo parce que azwa kita ya ko vanda a bouger te azala ki wana na poste na e azo sala musala Eza mususu mona za azali secrétaire banda vandaki azana caisse avandi devant ordinateur naye azo sala mais yo zo ba passe wana ya zo mona tenenga vandaki wana ozo considérer été ozo considérer musala na été non na vie il faut to zalara to e ba ka ko considérer loko ya mutu mutu pa ba reconsidérer que mutu a pesingé loko oyo en tout cas ngai pe na considérer yo pe mutu pesi mutu ne loko considérer mutu wana avancement ya musala e kokende liboso tozo kende vers la fin ya tranche na biso okomela ngo bi mama mm obandaka toujours retard au mona msitozala makambu to loba to komela yo mona ke au mona ke to komite Merci na ba téléspectateurs ba amis fidèles ya maman MM ya na Brazzaville na bi ke binu bozanga ka kokomate na ba ki lelo ndenge ni ba bosani maman MM ba bosani R mais na mode ba message na binu merci beaucoup bonjour maman biso tozali a na Brazzaville tolandaka yo na ba sije oyo opesaka izalaka malamu mingi soki tozolanda ba sije ya boye Ngai nazali Brazzaville te menaza congolais ya ngambu kuna ya RDC Toye baka ko considérer mutu na place ya musala ekozala eloko moko ya mutu ya pona bana na Nzambe Merci beaucoup deuxième message outi Braza Bonjour mama ngai kombo nanga bandele Nazali fan nayo numéro 1 Awana Braza merci beaucoup Nalanda kayo mama en tout cas considération ezali eloko ya malamu na vie ya biso bana na nzambe surtout soki totali ba païen ba yebaka ko considérer batu mais ba biso ba chrétien to yebaka ko considérer batu ti Merci beaucoup, Bandele, depuis Brazzaville. Alobi, Yazali, fan, maman, MM, numéro 1 à Braza. Ok, ya wele li na ete. Yo pe koma, olo ba ke yo boza fan nanga, soki numéro 2, soki ro le kaye na evite. Merci beaucoup, en tout cas, to komi na souka. Ya tranche, ya mokolo ya lelo, na ebi sarabino, télévision, zaka toujours ngonga. Zaka toujours ngonga. Tozali wana pona bino nga na lobaka so bino pe ozali te biso pe tozala te na yebi ke bozalaki tellement ebele message mususu en tout cas nazo tanga message oyo ya suka pona koyeba ko clôturer na page rose oyo nazala ngo awa na bosanite hein ya Christian Loleka na bosa mama mi bosanite zawa la mesa bonjour maman MM ngai BBC na komelio depuis ngiringiri na veni luka na zolanda yo en tout cas merci mingi pona sije o ya considération to zui vraiment eloko ya motuya na tranche na yo to lingaka nde ba tranche ya boye
Oh, ils ont là-bas conseil, il y a bien des tokulandaka. Merci beaucoup. On commet vraiment la souka, on commet la souka. Joyeux anniversaire, hein. Moi, la botami, à Koli, à Jini, na Koli, on peut s'appeler agité. Merveille, bitaka, hein. Maman, elle m'a dit, comme elle a été sa âge. Naebi qui est petite sœur propre, il y a notre caméraman Christian Loleka. Petite sœur Naye, en tout cas, joyeux anniversaire, ma longue vie à toi. Lelo Naebi, tu es ce qui champagne, tu es au fond de la WAP, maman est même à baiser la WAP, comme elle en privé, pour la boyo, depuis tu as eu au pour aller au Landalandanga, la limite, yo, comme elle en privé, sans que maman MM, il y a remplacé votre coup de la Panza Champagne Ango, merci beaucoup. Joyeux anniversaire à toi, longue vie de la part de Christian Loleka qui est ton grand frère propre. Merci beaucoup, merci à tout le monde. Oh, bozwa ki libaku ya kolandangai, soki bosepela na tranche alelo na mesa ko baki, soki bosepela na tranche oyo, bon ba merci na notre Seigneur Jésus-Christ. To bandrana na ye parce que yende azali maître ya temps et ya circonstances. Yende ebaki ke lelo le 30 janvier 2024, maman MM a retelé ma liboso na bino pour na koyeba ko pesa bino sujet kitoko o bo mesani. Merci beaucoup à l'autorité Nabiso, il y a Congo France Télévision, notre directeur général Didi Dipumba, cordon Dani Mafula, CG José Baoto, directrice des programmes et des productions, King Billy, Montréal, Yaya Touré, Christian Yaya Touré, Obed, caméraman, Azalaki, derrière la caméra, c'est Christian Loleka. Ce qui est sous ma sienne, la bisou à Zoni Mokola Lelote. Ah, la robot, c'est bien, bon, c'est la moutou moko. Ah, madame Priska. Ah, maman major. Miko, on a bien maman major, y'a eu en gros. Ah, on a vu qu'il y a place aux Ali. Lobby n'a pas répondu, n'a quitté si pour Mikolo, en tout cas, yo, maman major. Merci beaucoup à ceux qui sont sous ma sia, à Zongi Mokolo, à l'élote, tu vois, on écoute un jeudi, na tranche d'animation. Pourquoi pas le samedi, na émission, oh, maman MM, que dit la Bible. D'ici là, portez-vous bien. Tozo kene na pib, nga na tiki bino, to mona li Mokolo, jeudi, bye. Tango nazalaka na poto, nazalaka na souci ya kotonga ndako na Congo, po mokolo na kozonga, ton peso ki na kei vacances, nazanga esika ya kopema te na Congo, mboka na ngai. On est mieux que chez soi. Na tindi bambongo na ngai epa ya oncle Chimvundu, lek ya mama na ngai. Noko Chimvundu azwi ngai lokola mpunda na ye. Devi on apesa ki yo sala ki na 15 000 dollars, mais ba yebi singa place moko bezan ba mo cher. Bon, yo le bagini. C'est le peric, mais bon. Mon ezamuke, nazo ba salomi sato. Hey, moi je suis tonton Chimvundu, papa Chimvundu, oncle Chimvundu. Yo le bagini. 2500. Muke, muke, ezamuke. Na obe to mata. Nazongi ki sasa. Ndako emuna na te. Ata terrain ya pamba na muna te. Noko Chimvundu amelinga imbongo. Alors tango kanda e matinga e penena kangisa Noko Chimvundu. Nazwi solution. MB Assistance Immobilier.